l'Éternel est Dieu, azo lokumu na kombo na Yesu Masia liloba na Nzambo elataki nzoto bana mama bo like bo s'abonner bo cliquer na cloche à notification bo tcha ba cœur na ba like pendant ba commentaire na bino bana mama to la like to la muki to ya komona droit de réponse ya bande kwa famille ya RK Mujanga soki papa kulutu soki yaya na RK Mujanga ya mobali Mobali ya Barcelone, yaya na ye, aye koloba, bilobela na réseaux sociaux. Mais eloko esali pasi po afingi mama, tomoni na, biso tomoni te mama ya bana, ya RK Mujanga, aleka aloba makamu. Ezaka batu oyo, baye barabango, bayaki koloba makamu. Siko yo, tellement makamango ezalaki vrai o bayaki koloba, eswaki ba RK Mujanga. Yaya na RK Mujanga bimi a complicité na RK Mujanga zo kosa ki na yebi yete a complicité to na Naomi Barcelone obika ba seme ka loko sonde bazalaka loko ba si bi RK za na denda ku ba yebi te ke RK a somba ki ndaku wana na mwasi ba monela ki ango passe loko ba yoki mwasi wana alobi makambo ndaku abimisi ba vérité ndenge ndaku wana ba somba bango mi bale tango ba bandako luka vi na Angola po bakutana na Angola nde ezala kaka na sina zuize mi na bochi to balani to sangisi ba affaire tango abimisi makambo ya RK melaki bango ndaku nde place makambo eyaki kotoka na badir ya yaya ya mobali afingi mama ya mwasi wana donc ex bokilo na bango ke ba nova na kinkole na place moko ya pasi kutu abane ko sala kaka bazali na toilette te mama wana do mama mukolo wana yango penda place ton dimi ke moi so wana yake alobaki ke RK Mujanga banga mama bango a bota ite ba finga ka mama na bango a place penza e confirmé po o loba na mama ya mutu ndenge wana oyo pe azali koko ya bano bobota non il faut zala ka osana impolitesse moko ya kindoki mwe ba famille bazala na famille ya kindoki hein famille ya sorcellerie o ba vandi na ba lois établies ezala bongo lokola siko bazala ba famille moko ba sorcier aye ko finga mama bokilo wana ndenga za mutu apasi ndenga sala ka kaka na ba sachet azanga kinda ko alors RK Mujanga mutu afutela ka enda ko bon ngana okabo RK Mujanga fute la yenda ku aussi longtemps bango na mwasi na ye mutu basomba bandako yango na pe bana basi er moko pe bozala rabatu bokuta na mobali babi mwasi na mobali bakuta na bona ngola na kinite bokuta na mobali na mboka moluka neti za bangola wana neti za bapoto diko yake koluka kozwa mbongo na yote osanisa na mobali na ndenga mvunu ba Nandenga mvulu bakaka bozu mbongo bondo sangisa na mobali aussi longtemps yo zana famille na yo zana papa na mama na yo. Mais non, nde bosome nda ku mibale. Okoka osoma nda ku moko bosomi na RK. Nda ku mususu pe za ya yo kote ya bo mama na yo. Po makambo za la claire. Jamais okoki kosomba nda ku. Okoki kosomba nda ku ozwa otia Nyo sotuka ka RK, tala lelo ndenga fingi famina yo. Tala lelo ndenga fingi famina yo. Donc, tozo continue makamwana engindisi na réseaux sociaux biso pe toyoki ango kaka. Biso pe toyoki kaka. Togo yaka kopesa conseil et sika bana babotami ezalaka na respect. Malheureusement ba famille mususu batona na kindoki yo mo mwe bango babanga mama bango te. Bango mo papa bango akufa bateka ndako mama bango atelenga na bazana bilakeli mabe. Donc tinenge aya ba papa mukolo wana ayaki koloba po babi RK Mujanga za siko na ba 47 à 48 ans. Donc yaya na ye aza na ba 5 ans et quelques. Oh po na nyanya ke noloba Naomi aza mukolo wa RK Naomi aza mwana muki. Papa osaka na batute. Yo kanisi biso to bandi ko tala théâtre lelo. Biso to bandi ko tala théâtre lelo il suffit kaka wana no Naomi a boti ta bandi ki théâtre tango azuze ma RK Mujanga kimia zongi il suffit kaka ni biso to zala na internet a keba na biso tata ku lutoyo ko sala biso ba crise a cinquantaine te il suffit kaka to kende to tala Naomi Barcelone tango a banda ka théâtre kala to bimisa to koyeba age na ye
Toroye ba théâtre na kala sa date de combien et puis na nandenge sikoyo azali Naomi azana ba se a ba 30 ans Naomi Barcelone na se a 30 ans pour ce qui to lobby kaka to fouine to lingi na biso taza mo a moi si Naomi a bandi théâtre le lote Naomi Barcelone a sali ancienneté na théâtre. Tout ça que depuis ma chérie qu'a koufati lelo. Et ça lui combien de temps? Pour na bino babomo na ka mutu mwana mukie so ki aye a sala ka théâtre ça. Ma chérie qu'a koufi tozo ke ba 10 ans ba 15 ans. Si go ya tourner na ma chérie qu'a koufa na 23 ans. Yé na ma chérie qu'a nani mukolo. Yé na ma chérie qu'a nani mukolo. Yebi sabiso. Oye la biso makelela Naomi Barcelona za mwana mukela taka Pampers. Hein? Mwana Naomi wana boyene na poto azana ajine. Azana ajine po Naomi abota minerte. Yemo kotia lobaka abota na aza majeur. Siko yo yebi sabiso mwana na azana ajine. Bo to cheka 8 ans. Mwana na so azana 8 ans. Naomi a botta depuis 8 ans. C'est quoi Zaina Ajini? Tango ya botti mwana. Azaina Ajini. Mais non, botti ka koko sa makambu par ba sentiment. Moi c'est RK mutanga ba botta ni mwana le kate azope mobali ni a bi avanda na kimia. Biso to koloba. Moi c'est RK mutanga bo botta bana ba so benga yo Rose. Maman la Rose, au sali bien. Osali bien oyaka na mwana na poto oyaka na zemi na poto na mwana na famille ya bongo ndenge ti oboya na yota msoso kufa kalongozwa no tension erka mujanga zolanda wana azali na place olala te aza mobali moka likolo likolo azolanda chaîne Naomi chaîne ezokotsa mbongo par mois azoliela wana Naomi asomi mukanda ba déclarer kuna soki na regroupement familial ayebi ke so Naomi azana mukanda ye pa zuize ma robota. Et loko ye a calmé na nokindumba na ye. Bongo bolo bakana Rose, bongo moi sa Belgique soka bimina mwana bokolo banini. Moi sa Belgique ka soka bimina mwana bokolo banini. Non, ezaki to côté. Place bana bazali baluka kimia. Et puis bozolo babana ya moi si wana obino bozo finga aze pa Naomi Barcelone. Hein? Siko seke bokobo mabana wana. Soki bobandi boy na mama na bango. Mama wana liebisa mobali no bosene na ndako andi mazwa bana. Boka bolaka bana ko tike la bana na yo garde totalement o ezali Barcelone te. Ko tike la ete. Er kamu jana zo zelane ba mukanda na ye. Azo zelane ki Salomon na ye. Ye mutaza na ndako na Kinshasa soki mi bale ba locataire bazali. Pwani azwa mukandate. Il fallait azwa mukandate. O azwa mukanda 10 ans. Azwa na mukanda 10 ans mwasi awumela awumela kuna tia bota na Belgique. Bota la abatu boko sate. Bota la abatu boko sate. Naomi asali théâtre lelote. Toye pe apoto kitisete. Ye moka ebi ajine o ye azwa nango. Erka mujanga paza mutwa lelote. Oh, on a bapesi 1977. Wana kaka bapesi. Mais date biso to yoka ki penza ba matisi aza 1985. Moi si ya mutu ayebaka aja mutu lokwa ba banana bo mwana. Soki ba kitisi er ka mujanga mutaza ba matisi e lokola aza 1985. Na soni wana ndi ba ngi ba kitisa pe Naomi Barcelone. C'est clair. Tam so bazana mo peka difference ba mbula mi bale misa yo kaso mo tie 77 nde to salini aza 77 te komona ta yaya na esuki 78 non boye nde bo matisa po boki age na 1985 e bimi mona 85 pa sana ba 30 et quelques deja er ka mujanga wana lobi alinga ka Barcelone na simani ya balalu. Balalu wana ba balalu abana mikia na ba kamaradi ne baba peti na ite. Po alinga Barcelone na nani mayonnaise. Azaki mutu wa mayonnaise.
qui ce soir c'est qui pure petite mayonnaise. Maga moi bimanga na cesse na bino na bino ba théâtre. En tout cas papa kulu to soli mabe po bana bazali. Okoka ata ko finga juste moi sur a beauté libino bana hein. Mais koko mati na mama na ye ko ba ki baba ta passe bino bobota mi na mbongo te. So bobota mi na mbongo excusez-moi bonga ko no te kana ba wenze ba chikwanza kuna te yangula. Ba wenze so to yoka ka ya ba rock ngana kenda kuna te chikwanza. Wenza ba kisi. Bino bana batambongo bokoma kina oteka na Angola ndenge nini na wenze na moyo wana makasi na 44 soki degre Celsius bozaka wana bakisi yango yo bakisi boteka bakisi périmé tamso batu bakufa na bakisi périmé wana bobana ekoteka obobana o changer date mutambongo ateka na wenze chikwanga te chikwanza te soki wapi bana ya batambongo batanga kapenza ba classe okomona ke ba université université nini yo kenda er comme tanga yebse sono diplome na yo na yaya na yo wana bozo mona deja ka famille na bino bofinga ka mama na bino famille na bino bo maltraitera mama na bino bozo ba ta respecte et sopi yo penza soki papa ko luto wana sopi penye la kisi éducation ya famille na bino boza ba mal éduqué bo limbisanga éducation ya famille na bino mama na bino de bonyo ko la rendez bo gangé la kayé a la ke la bino mabé Ozomo. Na Barcelone mona soki avandiana mobali azo tchare maloba loba bo. Wane ze lenga kamera mtezo sa mobali wana. Mibalo balinga ko profiter na basi elenga kamera na chaîne Barcelone ye nango. Nanenga longoli na ki Salomon. Mama muto jijote osali bondumba te. Muto jijote longone na libala passe osali malamu. Moi ça za lokola yo. Kolanda ba maweli sawante ba fumuli bala kolanda basi wana ba yaka te ba lesa mibali bango moko libala vanda wana alesa mobali ye moko donc makamunyoso ye moko kolanda basi oyote bazo kote la Barcelone ba yiba mibali ya batu ba voleuse de mari ba briseuse de foyer mwana Barcelone wana yo si bozaki na mobali no oyena poto na zemi otika mobali na ngolati hein Oyo kaka mobali ya botaka partout ngondo liboma. Hein? E bongo yo vanda kako lobozi la Barcelone ye moko kututangu babala. Bazwa ki swa diza babala ki ye. Pwanya akoma yiko lela lana ki tiasa. Erika mtanga senta kiti. A senta kuna na Belgique kuna ba bengane ba landa imbangozi. Pwanya Naomi Barcelone ango ye moko akoma kiko lela. Po mobali ya senta ki. Mobali ya ndenge wana oyoka awoyoka anao Naomi Barcelone to kondane te yena no yokite ako yoka pondinga zana kota na rythme aya poto akota na rythme obokola mobali akota na rythme obokola mobali yoka si banda kuna kichasa wa salo pangu na kichasa balo pangu ngope ya ndenge nini to mona ngope bino bosakana mwa lopangu we kota kamai batu bafute la ngoka $100 o gange la batwa Oh le pang tout mon appel le pang ngo tu beau filmer pe le pang ngo tout mon appel le pang ngo oh penda ya gigi yo tonga na kisasa Oh boni boyoko Non mi Barcelone ou meli po ya poto aye poto na nzela na ye moko soki yo zaki na mbongo mingi air kam jango ni ngo bengise na poto Non mi Barcelone aye na nzela ya chaîne wana fungola na nzela ko sala ba théâtre ne ko nyoko ama Awa pa ya lamba nde mabe na kamera télé réalité batwa zo seke kutu cuisine moko amukie. Hein? Oeza kana ba studio, tay pe na stabilité. Tay na confort. Yo papa mapango. Ndio nyo zo kokokotcha moi si oyo lingi na confort. Ezo mona na ke Naomi Barcelone ta zo leso zo meliso. Ayeko kuta na ayeko kota kana rythme. Ayeko kota kana rythme basio ba lesa ka mibali na poto, basio ba lati sa ka mibali na poto. Nenga zane zo lekele ya wazaka na oke Kinshasa. Na kompon tango wa yaki. Ako memba mon. Na ozo nga na Kinshasa na otika mwana. Po amuna ide ya sanvapa. Amuna ide ya makango wa wabenga na bandako. Mwasa erka mjanga na babota mwana. Ana tinate. Barcelone tango ba yaki. Barcelone tango ba yaki ye na makoko. Po to tango mama kinga tinda ibango. O ba yaki na kontete. Barcelone a sala film a porno, hein? Yena Erka Mujanga, hein?
ça presque porno. A filmé yena mobali na a mateli erta mojanga likolo. Yo mona ki mwasi wana rose abima ke ya roluba. A defia ki bambanda tangwa ya ki e azo fiba erta mojanga munoko ba lali na mbetu. Basa la porno ki. Demi porno. Rose wana abima te. Moti kaya zana libala na epi rose aza mwasi ya erta mojanga te. Po erta mojanga zana mwasi na ye mususu babota na Belgique après rose. Après rose. Bango Rose, na bengo ata Rose mama, osali bien ko kite na ba famille abou. Ba famille lokwa ba RK, soki ozalaka wana olingaka okufa mwa bana. Osali penza bien ndengo boya na yo famille wana. Bino boye bi paswe za na motema te. Mobali bino so bana mike, ozana zemi to bobota bana. Mobali tamu sugu na zana ye na poto azane na Angola bozo benga kangi telephone po azo vande pa mwasi msusu mwebi nenge nyonga ate e nyonga keko bomo ozo oyo kakuna mobali ya boti na nani fi oya yako ba makababio mwona mobali azo grifele na kana mwasi nanga yoza mwasi nanga te Barcelona na kana mwasi nanga mobali bomo nelie pasi ba manke a respect non babo ya ni na bango. Rose, tangwa zalaki na mobali na ye. Mobali ya ke bota na Barcelona. Mobali ya ke na bota na Barcelona. Siko tangwa zo finga koko ya bana na bino ke. Abana o vanda na kinkole. Asala ka toilette na basache. Bino nde batambongo. Kasi na oye kolo balika mwa toilette na sache. Po na Angola kala. Na zo baba angolete. Eh. Na Angola kala ba kongole kartye. Mwa so bano vanda oto yoka. Kato bano yoka. Soki mabore. Soki nini. O ba toilette ezalati bo banon sa ba toilette na sachet yango référé hmm? Ozo mon bokoko simba mama ya muninga te bo mesena ko finga mama o ya bino moko e bongo Barcelona nga gangi la mama ne longa bokuta ni bino na bino Barcelona gangi la mama na ya na miso ba toi bokuta ni bo na bo hein botika mona ba tu tranquille. Azana libala na ye tranquille. Et loko mo izaka na bino mibali ya mabebo nyoko la kabasi. Bo linga kate so kabwe na mwasi mwasa zwa place na ya vandi. Alinga mobali ya coiffeur. Alinga mobali ya cordonnier. Alinga mobali ya lumbi la malamu kutu coiffeur wa azana salon de coiffeur. Azo ye langata mwambongo. Azo futa tanda kuke. Mobali moko wa salon mwa lala kana salon. Mobali moko akota mabale pa basi. Mobali moko boko yoke kuna o a escroqué ki iPhone. Malamu kutu mobali moko ya ndenge wana. Ngana lobi pa kulutu. Toyeka koyebisa yo po yo ligi Barcelona pe mingi. Eza pe problem te aza mwasi na bino lingi ye mingi. Hmm? Toza pe na audio moko awa. Oyo. Marin azolo bana 2001. Wana Barcelona aza mwasi ya ndeko na bino. Azaki mwasi ya marin, mobali ya princesse. Wano yo kite, wane kobo te chiba ute, wana mobali ye. Na 2001, soki 2010, soki 2021, na okay, kitu musika. 2021 wa, chiba ute. Wane zaki chiba ute, 2021, marin. Abeta biloko. Ta kulutu yopi loko olingi mwasi na bino mingi. Yopi loko loza makabwa kuchimi ya chibau. E mongo ndenge mare siku abeta ki biloko. Boko sala ndenge nini. Pona chibau. Mama. Abalo yo. Doki papa kulutu falo fanda. Pendenge sali boy. Maka meko bima ebele na ebele. Hmm? Déjà mona batanga zonga ne ki sasa biso to boya ki to sali be miso to kanse ne te epa mobali moko ya malonga libala na ye nzoka nde Yesu soye ko bokola nzoka nda ye libala kaka ndenge basi a poto bokola nage nde ka basi a poto to zara to iba iba mibali ya bato to ya na poto to bombala na mibali ya bato nzoka nde so landi histoire wana zo mona pena bana na kati. Tuna kaka mariage ye bana ki wapi oto ye bana na Afrique. Oko ya koyoka libala wana ngenge za libo.
azalaka mwasi un tel, azalaka mobali un tel. Un tel a boto la kaye. Tango bazaki na Nigeria. Donc yango wana ba mama makambo bomba na kate. Yango to confirmer penza. Famia RK mujanga baza penza ben poli. Yango balobaki bandeko ne abasi pe bakota ki na live ba boya ki ko koloba. Parce que babi bandeko abasi mutu bakengela mama na bango. Bango mutu batinda ka bongo oya mibali ben poli ba fina mama ba ba manka mama bango respect ba kanga mama bango ki ndoki. Barcelone yemo ko ta fina mama na bango. Do bana moko ya mibali bazwa ka mama na bango na valeur te. Obi kaka donc balata pesé puis ba tumingi balobi ki ba RK munzanga ba ba mbokati ndenge balobi bana comportement ya balubo bakola ka kuna penza na kabe ya ka mwanga sope na kuna penza na mwene ditu soki wapi balobi penza bazaba villageois obi soko so yuka meza kitoko te bana bazana kati rose pa kenda bala libala na ye botika ye akende na kuwa na ye azo bota bana ye azani na kimya yangwa na ba mama toko commenter ni solo kitoko penza lobi lobi toko vande la moto ko solo lango penza to yebite papa kulutu mpoli ya bongo akobanga koko ya bana na yete e kam ndenge ka zo finga boy moko msupa ofinga ka elonga mama na Barcelona pour mobali o deja tsinda kayana ya finga bongo akofinga pe longa mama na Barcelona pour ba finga no mama bango yango penza ko sala ko sana mibali wa bilake ni mabeza ka pasi hein donc ovandi boza na garçon mo boy balake le mabe na tata na mama te yango moni akoma ngondo liboma ba garçon mingi ba finga basi ba beta basi ba nyoko la basi ba ngondo liboma soko landeli vina yo okomona katika la kobanga mama na ete oko comprendre que tant soit ça simba mama na ina nzoto un jour ba garçon na bakola er moko bien te soko zana mwana bongo na ndaku foko kata ka ba lien ko bimisa ka mabete bonde la kapona ye okomona tant susu vina ye eko ya ko changer parce que za pasi pasi pe mawaba ya mama komona papa kulutu ya poli ya ndengmana atuka mwa mwoso yako isa suma kamu na rezo sosyo bravo penza ndengu yako isa suma erka mchanga babanga mama na bangote bana bilake limabe yangu ya kana potwa zwa kamukanda tepo bilake limabe ya mama te yoke no simba mama yangu waza kaka ngondo ni boma vi yembele yembele doki ba loka ibana mama bo partaje bo like pona lobito ya abizu avant que tu n'as tika bino rose ko banga na auto sel no adultère té et puis ça peut mutunyo so leçon bible biso batu bi ba yo kante boko vent de sika moroté famille wana ba ngande ba kunda ona sama belé lokolo sa misu makasi nzambe papa mbolo osu li bala no akimia ovanzi osu li bala no penza ya akimia Barcelone kuna zo boko la mobali yo kuno zana mobile na zana salon munene salon de coiffure azana batu bakata salon de coiffure na poto ninge pesa kambo vanda na oso boteli ye kuna vanda na libala na yo carré kotela kutu ba mabala wana te wa mibali ya ba salomo balala ba mibali ya ba famille ya ben poli balala na salon les table a vanda na poto bakata ya zo amutanda te nda ku c'est rien nzamba pesi okimia na mobali na koyo kano basi ote bafumu libala o babotola botola mabala ya batu zala naona kimia mibali ebele ya bakongole sutuka ekolo wana yo lingi soki amoni ke oboyi na yo mpona nini bambande ebele okoya kozwa na maladi soki amoni ke yo boyi na yo abandi kokosela oke yo osali adultère mpo amoni ozwi mobali na yo bango balingaki ovanda kaka osufaka okufa mais le colo se défendre au boyi à coco c'est là au cabo et pour moi il est beaucoup dans la balance na mobali ba ut ba ababala ki mais mobali ya princesse au teko bima na 2021 na ba machine na mususu mo eto ba te bongo likambo e bima ki pe ya nani ya Caleb et ke bazaka kama sa mobali na Caleb si makamo ne uteko bima pe kana TV combien de fois ils sont Erka mutanga zela ka mukanda naona malembe ndenge naomia su mukanda na regroupement familial apesa yo otika mona batukime.